Bandeko balanti à la personnalité TV na ebuka boza déjà liboso ya ba poste télévision na bino boza tala déjà la personnalité TV et toujours na masolo ya mapangu elongo na votre humble servante Vinicia femme noire femme africaine pièce contre pièce nebike boze belé bokota ba abonné à la personnalité TV en tout cas ba mbote belé bokota bo s'abonner ya bino la personnalité TV et bandi déjà musala na yango lelo na kati la personnalité TV toza bongo na commune ya Kimbantseke donc to bandi na Kimbantseke pene ya winzi ya dokolo donc toza non loin na dokolo et siko tozali eza pe non loin na makadam na simananga eza na makadam mituka ezoleka mituka ezoleka lopango esika toye ezali na deuxième position na makadam donc eza na deuxième position na makadam eza lopango moko ya bien obozomona na musika ezali na bandako ya se eza pe na ndako mosusu ezali en étage donc tokokota pona kozwa ba détail nango nyonso kaka ndenge tosalaka toza déjà na kati lopango lopango yango yo pompe yango wana ya mayi ndenge bozomona donc échappé na courant eza na courant échappé pavé ndenge bozomona donc lopango ya ngo oyo ndenge na baki ezali na bandako ya se échappé na bandako likolo bandako ya se bomona porte ya liboso ezali deux chambres salon porte ya liboso eza deux chambres salon porte pe ya mibale ezali na deux chambres salon donc ba porte oyo nyonso mibale bomoni eza na deux chambres salon ebongo oyo tozomona wana ndako wana ya étage yango mpe eza toujours na kati ya lopango likolo ezali deux chambres cuisine douche na kati toilette pe na kati na se ezali salon na chambre na cuisine donc na se eza na chambre salon na cuisine lopango yango oyo ezali komesurer et 7 mètres sur 25. Le pango est à 7 mètres sur 25. On a toujours comme un ciment. Pour le moment, ils appellent la toilette. Ils ont la toilette. Na ce nango, ils ont la toilette. Oyo, batonga. Ngwana. Ba toilette ngwana ndenge. Nous avons une toilette ya libanda. La toilette ya libanda na sir bokulu kaboye ba bosa ba découverte prix nango eza konde balobi awa bati 85 000 à discuter. Babi 85 000 à discuter, 85 000 à discuter. Wana pe bozomo na eza pe na mayi ya libanda. Lisusu mpona bato misusu kosokola mwa maboko soka uti na sima. Donc va lobby 85 à discuter on a tout outil dans la toilette sikoyo to zubima pour mon apenza le pango yango yo eza pena na ba norme moko il y a bien eza ba norme bien donc pompe eza na kati le pango ma ezali courant pe ezali le pango ezali na 7 mètres sur 25 donc Lopango, yango ndako, yango yo, donc bandako pe, eza na ba norme bien, ezali na ba salon pe, ya minene, ndenge mozomwana bilili, eza ba salon ya minene penza. Eza ba salon minene, babi ezali kokende, batiango avant, batiango avant, wana ezali ndako tolobi, eza na ba deux chambres salon, eza na ba deux chambres salon. Ils ont des chambres salon. En tout cas, le pango yango ndenge moni ndako en étage yango donc nyonso ezali na kati
y a l'opango, nous sommes en train de l'opango, tout cas, biso, tous obéis à bino toujours, tous à na bosenga na bino, en tout cas, bokota, na kati, TV, bokota, c'est déjà le temps, en tout cas, et au moto, aux en a besoin loco et loco, y a un goyo, tout la kissi. Et ça, la norme est bien. Dengue bon moni to bien zali na deuxième position na macadam. Et ça na deuxième position na macadam. Et ça clôturé. Et zali pe na portail donc et ça clôturé. Et ça vraiment bien. Dengue bon moni na bilili lopango yangoyo lopango yangoyo. En tout cas tous obenga bino. Toujours vous allez brancher et vous allez coller, vous allez scotcher nakati et la personnalité TV sur vous allez jamais dessiner nakati la personnalité TV bokota ya bino la personnalité TV ya wana to uti na kimbantiki na dokolo sikoyo awa to zongu toza na nchil quartier 4 tozape na principal donc tozape non loin toujours na makadam ezape lopango coin et environnement yangwana balabala munene nde bozomona mutuka eza na facilité ya kokota ti na kati ya lopango ba voisin bazali lopango e bandi na suka ya colonne wana yango ekeyi ndenge caméra ezo balancé image eketi na suka kuna sika ozali komona ti na suka ya maison commerciale wana donc eza lopango moko eza na principal eza penza na principal mitukezo lekana ezaki lopango ya mobimba ya munene ba divisango en deux parties donc tokota na kati pona kupesa bino ba detail ya nyonso donc eza lopango moko ya coin eza lopango moko ya coin ndenge bozomona eza lopango coin vraiment donc environnement eza bien eza lopango moko principal ezali na quartier 4 donc eza en quartier 4 ndenge bozomona na bilili donc environnement eza kitoko courant ezali mai ezali tokota na kati pona obeta masolo lopango yango yo esika mirwana ebandi de esika mirwana ebandi ndenge bomoni esika mirwana ebandi eketi na coin ezali esika ezokende nde nabaki eza lopango ya mobimba esi bakati ndambo wa suka kuna esi ekei deja o etikali yango oyo ezali na bandako mibale moko eza liboso na ngawa tope mopanzi yango ezali ndako ya chambre salon eza ferme na suka kuna ezali ndako ya deux chambres salon donc espace ezali bomoni mituke eza na kati ya lopango espace vraiment oyekoki kokota deux mituka esukeli na coin wana donc ndenge bozomona na colonne wana esika esukeli donc espace ya liboso ezali na sima pe mo espace ezali na kati ya mandako tokota te parce que eza na bato oyo bazali kofanda ezali na maison commerciale moko totuni ezo mesure combien babezali 10 mètres sur 15 donc courant ezali nyonso ezali 10 mètres sur 15 et na mopandi na mwa libanda ezali na studio moko eza donc na kokolo ba maison commerciale mais maison commerciale wana mutu akozwa awa akoyeba kaka ndenge nini akoki kosala to lopango yango yo balobi awa baki musika te batie 40,000 à discuter babi 40,000 à discuter lopango ngoyo eza pavé ndenge bomoni ezali na portail ezali na banda komi balé ya deux chambres salon na chambre salon en tout cas voisin pe bango wana na mwa musika bazotonga asomba kutu kara mwa soki 3 mètres mais atongi pe eloko na ye amati ti likolo donc biso tozobenga bino donc la personnalité TV na kati ya Ntul quartier 4 en tout cas bozala branché bozala scotché kolo serré mama na la personnalité TV pona ko
ça la découverte c'est biloko na kati il y a quartier 4 na sur bozala ki kozela yango penza bozaki kozela yango yango oyo to la kisibino na monaki non jil quartier 4 yango oyo to kominde ka to lobara bosenga na bino yango ezaka musala pona la personnalité TV. Toujours continuer na quartier 4 na kati yanjil la personnalité TV na kati ya quartier 4 précisément nanjil donc toza na avenue toza na avenue munene ndenge buzumwa na bilili toza na avenue ya munene pona koloba lopango ezesika moko principal ezape lopango moko ezali na deux avenues donc liboso wana buzumwa na ba voisins bazali lopango ezali na trois maisons oyo ezali boso donc ebandi na bleu wana ya boutique et bandi na bleu wana yango ekeiti na jaune wana au bozomo na musika esika kaboli portail na mir eza esika e lopango esukeli eza pe na portail donc tozo luka kokota ndenge tosalaka to bandi libanda tozo kota na kati pona kobeta masolo ndenge kaka ezalaka na kati ya la personnalité TV donc sans plus tarder tozo kota tia na kati. Tous en a quatre, il y a le pango est vraiment mon aîné, est mon aîné. Ils allent pavé, ndenge bozumo na kaka. Ils allent pavé, ils appellent le pango. Ils allent na trois maisons du bosso na kati. Ils allent na bandako, au bomoni awa. Ils allent chambre, salon. Donc ezali munene penza donc espace yango yo penza na mupanza wa ezali na chambre salon obozomo na oyo na bilili ezali chambre salon oyo elandi ezali deux chambres salon oyo elandi ezali deux chambres salon lopango ngo eza pe lopango moko ya munene ezali lopango munene ezali pavé ndenge bozali komona lopango ndenge ezali donc lopango penza yango oyo lopango munene eza pe na espace ya bien ezali komesure 20 mètres sur 30 lopango bozomona ezo mesure 20 mètres sur 30 ma possibilité mosusu pe eza nango bakoki kokata yango pe en deux parties, bakoki okata en deux parties, et si ko bomoni bazoli bino imanje, bakati yango ebimi ti na liboso. Wana toujours pousana, donc lopango ezali na baveni mibale, soki bakaboli yango moto liboso akozwa ba maison o ezali liboso. Moto akosomba en asima, azana facilité ya kufungula pe et porte asfongoli portail atali si na avenue opé bozomona ndako munene oyo ezali pe na deux chambres salon cuisine ezali na deux chambres salon cuisine en tout cas pompe ya mayi pe ezali nango courant ezali na kati ya lopango penza mayi pe ezali lopango eza penza munene lopango ezali munene kaka ndenge bozomona dotoza na quartier 4 la personnalité TV na quartier 4 mai yango yo na kati ya lopango mai yango na kati ya lopango dans lopango ebaluki eyeti na sima peu espace ezali ndako tomoni epesi mokongo ezali moko ya ba maison oyo porte na yango ezali liboso en tout cas ndako yango oyo lopango yango oyo espace ya munene ezali ba toilette eza na libanda ndenge bozomona kana bilili ndali ba toilette yango oyo ba toilette ya libanda yango oyo penza lopango ezali ko mesurer 20 mètres sur 30 bandako minene tolobi ezali na possibilité mibale pona kokabola yango balobi awa batie 100 000 à discuter lokola ezali lopango munene ndenge
bazali ko divisé yango ils appellent au pango moko ya principal na ndenge bazo divisé yango et côté ya likolo na côté ya C donc babi bazo kata yango et deux parties mais ali solo likamba li solo ya mosombi na moteki voisin ye wana kuna ndenge bozo mona tongi penza eloko moko ya propre talaka mwa ndambu na ye mais tala ndenga matisi yango atongi yango asali yango vraiment propre vite zana kati ya quartier 4 na njule lopango munene ezana banda kwa minene ezali na possibilité ya kokabola yango leza na possibilité ya kokabola yango na côté ya ciment na côté ya liboso donc côté ya liboso ezali na avenue moko ezana na principal ezana na avenue mosusu côté ya ciment pe ezali na avenue mosusu leza na ba avenue mibale yango balobi baza na possibilité ya komorceler yango soki ba morceler yango moto wa kozwa côté ciment kozwa lokola et deux et à cause de ça, il y a deux chambres salon na cuisine moto oyo à cause na mopanzi boye ya kozwa banda ko mibale bomoni moko ya deux chambres salon moko ya chambre salon na ba maison oyo ezali li boso donc toujours bima déjà toujours bima balobi 100,000 à discuter na lopango ya mobimba mais bazana possibilité ya kokata yango ndenge bomoni lopango za munene bana possibilité ya kokata bakati de chambre salue kekuna mususu ekeyi boye ekeyi na ba maison mais ekozana ba premier balai différent moto wa kozwa côté ya likolo na ba maison ya kozwa na primo susu moto pe wa kozwa côté ya se pona kufungula na sima ye pe akozwa na primo susu balobi ezali likambo ya mosombi na moteki donc koma kobanga prite kobanga prite kobanga prite s'il vous plaît kobanga prite kota beta masolo ezali kambo li solo ya mosombi na moteki li solo elembo boyokani li solo elembo ya bolingo tuka beta masolo biso toza wana tozozela bino maboko a kofungwama kara nde bobaki quartier 4 biso yo na kati ya quartier 4. Merci, merci à trop na bandeko balandi à la personnalité TV. Merci à trop na ingénieur Metintima Zalaki na sima caméra pour nous kubende la bino ba imonge ya ba parcelle au bomoni. Merci à trop na ba membre soutien à la personnalité TV. En tout cas ba merci ya trop na ambisi ba zabakana ya mo général Chon Kimbambu ba diva wa Sudi Agivo mama Boko Bank na Kate London City sans oublier ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambo en tout cas et ba merci ya trop nabino ba membre soutien merci ya trop na mama Doris les mafumu na gaze ya la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop na ba abonné nyon sur la personnalité TV merci na ba o ba s'abonné na sima merci na bino pe ba abonné na biso ya kala na ba abonné na biso ya sika bino nyon so boza kaka ba abonné en tout cas ba merci ya trop na bino nyon so biso tozo continue mon sala, c'est mon sala kaka ndenge to salaka.